Yeswaza bikamwa, yeswaza mukundi, ya bongwa nite. Le lolo bilibena libela kuti kalanzambe, bien aimé soit branché, connecté, partagez le message. Tozo pousa na présence en Zambé, nga ina yo lokola moto moko. Wete zana makambo bele nzamba la kaki biso aloba ki te soki toko sangana. Bato mibale toko senga faveur e pa ina ye e ko pesa mela biso toko lemba te ko tia mabolongo ta il est le même hier aujourd'hui internet le manzambe ya makambo minene soki yete tokende wapi soki yete tokende wapi azabika moi to pour ça na présence nzambe bien aimé to kese nzambe na biso merci bolimbi si parce que bande comme sou ba okota ba obenga bo benga ti pour eso kata vidéo pour ça na présence nzambe bonsoir à tout le monde. Santé malamu à tout le monde. Yesu azana biso, lisu na ye bien aimé zali kolo na biso ba yenge bene. Lisu anzambe na biso bien aimé ezali kolo na biso boka ki témoignage monene eza ba jete eza ba ventirete o esalama ki na mboka Angola esalami na mboka Congo. Donc bato bazungolo ya komona ngo bato Angola bato a Congo tozana confirmation nango o penda bato ya sir ba yeba ki confirmer yango. Ko filmer ango vraiment na mboka Angola batinde la ki biso donc lisu ebimaki likolo ya mapata donc ezali ka moko oyo to mona te nanu esala mate me esala makilobi donc yeba yo mutu obwaka ka mabolongo na se olukaka nzambe yo mutu obwaka ka mabolongo na se obonde la ka nzambe yeba ke lisu ya nzambe ezali likolo na bayenge bene donc sinu wana pona ngai spirituellement na koloba nini nzambe alingaka lakisa biso ke misu na ezali likolo na biso alors to kolemba te kobeta mabolongo longo mutu akosa ote ke loko esalama kilobi na Angola ezaki mise en scène non eza mise en scène te eza mutu akreye yango te lisu bimaki dans le vide likolo donc confiance na biso to pesa mo pai ya nzambe mobateli malamu soko yebi koza na relation ya malamu na nzambe ezala motema kokita yeba ke lisu ya nzambe eza likolo na soko yebi ete oza na confiance na nzambe ya lola te. Bien aimé Luca confiance Luca vraiment relation moko na tant au difficile créer relation moko na nzambe pote nzambe na biso aza malamu aza bolingo alingi biso mingati kaka ba yenge bene te tozo kota na programme na biso a prière à 30 minutes devant l'Éternel nzambe aza nzambe na sing na bande koto sala kana attitude ya ko partager message ko sala kana attitude ya ko kota ya kokota na prière yo mon côté zalaka na habitude ya ko inviter surtout na temps difficile oyo na batant to za na batu bo sa ba dépression eza na batu mitu na bango eza loko ezo sala sou bien te donc to mesala ki identité oté avant to sala na nou exercice oté eza première fois donc ce qui yo mutu na eza solide mutu na ngeza solide ta mutu to za na nzambe mais eza na bande ko misusu mitu na bango eza solide te alors ezo benda bango na ko na craquement bazo craquer na téléphone na yo na Facebook na okosa ata na mutu mo boasi a komi perdi mutu moko boasi a krake me tango yo koti na ba séance ya ba prière boye place moko eza na se wana bakoma séance yo posali sou séance a prière donc eza lokolo partage nga na direct e pa na yo donc iban ba ami na yo nyonso tout bako recevoir mama tolo na se na banda kuna bango ne fis 10 minutes bien aimé so mutu a yo ki kakata kombwa yesu yeba kombwa yesu eza na nguya kombwa yesu e kangolaka kombwa yesu e fungolaka ba porte kombwa yesu e silisaka maladi kombwa yesu eza kombo lokola ba kombo nyonso te na bondeli yo bien aimé yo mutu oza na line longo nanga s'il te plaît sala séance pe pa ina yo finaka na si ya video na yo okomona place mo bakomi ngo partager au moins ba okomelo séance o fini na séance eza lokola yo pour passer batu o ya yo bakota na mabonde likolo akozanga te ko pambola biso yesu masi ya zanzambe yesu masi ya zelonga bien aimé tozo benda makanisi na biso na présence nzambe tozo benda makanisi na biso na présence nzamba mema tozo benda makanisi na biso na présence nzambe ya kalambai tozo kende koyebisa nzambe moko te akokani na ye ni na bote azali te pe akotikala kozala te nzambe azopesa biso makasi o azolalisa biso na bakondition tozala ngo azolamusa biso azopesa biso son temps, il y a quelque chose. Azo pesa biso temps, bien aimé.
Il y a qu'on s'exprimer, ba mingi bien aimé, ba zole ki satan ou na distraction. Mais na pamboli nzambe, yo moutou zole ki satan na yo na sena makola nzambe. Ye ba ke nzambe abosa naka, moutou te abosa naka ba yenge benete aza, mo kondi likolo na ba kondi nyonso. Tozo pousa na présence nzambe, bien aimé, lokola moto moko to simami na kati ya mitema, to pousa ni na sena makola, yo shwa ya mashia, toke ko pambola nzambe, bien aimé, alléluia, pambola nzambe, papa to pamboli to neto li opo. Mokondi, Adonai mokote ya kokani na yole roi de roi, azali te pe akotika la koze la te moenge beno avanti na lola, papa to pesa yoni ninzambe amema, to pesa yoni ninzamba kalambayi, merci pona pema na bomoy, merci pona makasi na nzoto yesu yo sali biso ngolu, ya kweyeba pe kokoka koloba, kelke chozi li boso na yo soki yo te nani mosusu, azali te pe akotika la koze la te, to yeko tombo la kiti na yo yesu, to yeko tombo la ngwende na yo na katya mitema na biso to yoko yebisa yo ke ozabi ka moze longa to yoko yebisa yo ke ozamo kondi to yoko yebisa yo ke mokote ya kokani na yo bene me banda ko benge na bakombo nyoso banda ko tombola elo ba papa ozamo kondi banda ko tombola elo ba papa oze longa banda ko tombola elo ba papa ozabi ka mo banda ko tombola elo ba mokote ya kokani na yo azali te pe akotika la kozala te elo bosaka ya mama banda ko tombola elo ba papa merci pona lisu na yo o ezali kolona biso nzambe bilisu na yo bimaki po tala moma difficile otozo passe na ebi ke liswane bimaki pe pona nga bene me beta tolo liboso nzambe loba senya liswana atana za na mboka Europe na mona ki angote mais corps du Christ o bazana Angola corps du Christ o bazana mboka Congo ba mona ki ango eza lokola ngai pe na moni yango nzambe na yoki témoignage na ndimi ke yo za na bomoi na yoki témoignage na ndimi ke lisu no eza likolo na ngai elongoli ngai ko banga o na zalaki nango elongoli nga banketi do na zalaki nango elongoli nga ba question o nazalaki nango na comprendre que oza nzambe na comprendre que bosa na kaba yenge benete na comprendre que tika kaba oya yote merci pona sini oyo sali biso nzambe merci pona sini oyo sali biso epesi biso mitema kimya bene mekene ko tombola nzambe kende ko tombola nzambe kende ko tombola nzambe azalite lokola ye bien aimé dans le seigneur akotika la kozala te lokola ye aza elonga zabika mwanzambo tozo betela tolo butuna moyi aza elonga zabika mwanzamo kondi bien aimé aza elonga zabika mwatika kaba oya yete ba onyoso baluka kae ba mona kae bien aimé dans le Seigneur. Ba onyo so ba luka kaye, ba mona kaye. Elikia ezana Yesu Masia. Elikia ezana Yesu Masia. Elikia ezana Yesu Masia. Elikia ezana Yesu Masia. Loba papa na tale liyo na koyoka sonite. Yanguna yoko tombola yo. Bomo inangezo tombola yo. Motema nangezo tombola yo. Ba panse nangezo tombola yo. Bene metu keneko tombola nzambe. Keneko tombola yo. Yele meme yer aujourd'hui internellement. Zambia makamwa makasi. Nzamba makamwa minene. Abo mwalite le roi de roi le lolo bilibena libela kotika la nzambe to compare na nani le pain de vie to compare na nani nzambo azo pesa santé to compare na nani nzambo azo bomba biso azo bate la biso elonga basantu to tomboli kombo na yo to tomboli kombo na yo tombwama na kati ya mitema na biso yaya tombwama na kati ya mitema na biso Adonai tombwama na kati ya mitema na biso mokondi tombwama to cheli o motema Yesu to cheli o motema nzambe ya butu ya moyi nkolo to cheli o motema e ya butu ya moyi Adonai to cheli o motema e ya butu ya moyi mokondi akokama to cheli o motema qui est comme toi le roi des rois qui est comme toi la manne cachée lokola yo moyi yenge bene azate akotika la kozalate lokola yo le Dieu tout puissant zalite akotika la kozalate lokola yo moyi kondi akokama zate akotika la kozalate bene meto pusali na présence nzambe pusana Poussana n'était fatigué pas qu'aux anges malobaté. Talabola mwanzambe wa salina bomo ina yo na entourage na yo na libota na yo. Talabola mwanzambe bolamwanzambe leke bele. Banda ko tombola ye, banda ko tombola ye, banda ko tombola ye, banda ko belele na bakombo nyoso. Le jeti kenu, banda ko belele na bakombo nyoso maranata. Le roi des rois, le prince de la paix. Banda ko belela ye, banda ko belela yo. Ozana, ozana. O moto amine ina moto. O zanzambe na kumisa yo ndenge nini na bakombo nyoso tu oye tunda na nguya kombo na Yesu bien aimé eleki nyoso kombo na Yesu eleki kisi
Kombo na Yesu, ele kiki, si alleluia, kombo na Yesu, ele kiki, si, kombo na Yesu, ele kiki, si, kombo na nguya nyoso, kombo ya lokumu, kombo na Yesu, ele kiki, si, alleluia, kombo na Yesu, ele kiki, si, kombo na Yesu, ele kiki, si, Kombo na nguya nyoso, kombo ya lobiko, kombo na Yesu, ele kikisi, aleluya, kombo na Yesu, ele kikisi, kombo na Yesu, ele kikisi. Kombo na nguya nyoso, kombo ya lobiko, kombo na Yesu, ele kikisi, aleluya, kombo na Yesu, ele kikisi, kombo na Yesu, ele kikisi, kombo na nguya nyoso, kombo ya lobiko, kombo na Yesu, ele kikisi, aleluya, kombo na Yesu, ele kikisi, kombo na Yesu, ele kikisi, kombo na nguya nyoso, kombo ya lobiko, kombo na Yesu, ele kikisi, kombo na Yesu, ele kikisi, kombo na Yesu, ele kikisi, kombo na nguya nyoso, kombo ezo kangola, kombo na Yesu, ele kikisi, aleluya, kombo na Yesu, ele kikisi, kombo na Yesu, ele kikisi, kombo na nguya nyoso. Oh Yahweh, je le loue avec ma voix, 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 oh je le loue, je le loue, je le loue avec ma voix, oh si me manquait la voix, je le loue avec mes mains, moi si me manquait la main, je le loue avec mes pieds, si me manquait le pied, je le loue avec mon âme, oh. Si me manquait mon âme, oh, c'est que je le loue, oh, oh, si me manquait mon âme, oh, c'est que je le loue, oh, je le loue avec ma voix, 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 je le loue, je le loue, je le loue avec ma voix, oh, si me manquait la voix, je le loue avec ma voix. Si me manque mon âme, c'est que je l'ai loué en haut. Bien aimé, attaque. Oza fatigué, banda kotombola nzambe na motema na yo, banda kotombola Yoshua Mashiya na motema na yo, banda kotombola mokili ya kokamwa na motema na yo, banda kotombola nzamba mema na motema na yo, banda kotombola iloba papa kie kome toa jele lou avec ma voix, na zo bonde la ura kata motema pote bibe yebisinga, yo yo kaka priere ya motema, bibe yebisinga adona yo yo kaka kolele ya motema tisonde le ran, tisonde le kia papa soko moninga ina tele mili boso na yo, soko yo kinga inazo luka presence na yo nazo luka presence na yo tenzambe pona maladi oyo ke nazo banga na kuya na maladi tenzambe nazo luka presence na yo pona bomo inange sengeli eliaka tango nyoso bien aimé lo banzambe bomo inange sengeli tango nyoso eliaka yango nazo lesa molimo na ngana batan oyo nkolo na boy kozala na distraction na batan oyo Yesu masia na comprendre ke ozana posa na loba quelque chose na batan oyo Yesu ozana posa na pusa na presence na yo yango na pusa ni na présence na yo moyenge bene motema nangezo tombola yo motema nangezo netola yo motema nangezo kumisa yo motema nangezo lobaki comme toi Adonai netola mana yo moyenge bene sanzola mana yo mokeli na kokamwa motema nangezo ndina msengo Yesu Masia motema nangezo ndina sengo nkolo a cause de toi a cause de ton nom a cause ya kombwa Yesu Masia oyo na yamba lokola mokonzi pe mobikisi yango motema nangezo ndina sengo
Mage kolela, mage ba pasi, mage nazana bandeko pe baza touche. Kasi mote mananga Yesu ezo lela, te mote manange tondi, etondi nesengo, pote yo tali singa confiance na yo, otali singa confiance na yo, otali singa ba onyo so tu, batale la kayo ba yo kaka sonite, ba onyo so batale la kayo ba yo kaka sonite, yangona yeko tombo la apui nangayi, yangona yeko neto la apui nangayi, yangona yeko bele la apui nangayi, apui nangwa abunde la kanga bitumba, apui nangwa azan ngisaka ngai te na bomo inangai nyoso Yesu etele makaliboso nangayo yaka kokota bitumba nyoso etele makaliboso nangoya yaka kopesa ngelonga ata na lali na za fatigue na zo yebate ata nzambola kisingana ndoto te kasi na nyoso na sala kozala kana isika nanga oyeba kinga ya mwete na yebayo oyeba kinga ya mwete na zala na yamba yo, na comprendre que yo mutoza nanga Yesu, yo so yeba kingo si opona kinga na libumwa mama nanga longo Therese, bene metanga kombwa mama na yo, na libumwa mama na yo Yesu asa yeba ki yo, komda ebisa ki Jérémy, je te connais depuis le ventre de ta mère, koraba saka ya mama mama, reka ya marobo shandara baske, eria basekele, koria babos kondorobo shandara baba, e yaka mama ya babonde rebese, yo kako lela na biso bana na yo, yoka sentima ya motema na biso yaya, yoka Yesu Masia, yolo biba tomi bale koloso ki basangani ozakati na bango, nous débordons même les trois Yesu Masia, nous débordons même les quatre Yesu Nzambe, toye na mitema na biso liboso na yo mokondi, toye na kiti na bokondi na yo kolo, toche mitu na biso na sepo toza sensible ya kotala yo te Yesu, to tani bato na masumu Nzambe, to priva kapona yo Yesu Masia, on dima kotika kiti na yo na lokolo okitana se olata nzoto poto kufe la biso yango tozala kana se na makolo na yo kolo na raison to na intérêt ya lola na raison to na intérêt ya mokolo asuka poto ebiete nyoso mokilo ekoleka bene me banda ko sopa masanzoli o ezo kitana kata motema o molimo mosanto azo matisa na kata motema na yo banda ko yebise makambu banda ko yebisa ye makambo bolamo nzambe lekebele na bomo na biso bien aimé tala bolamo nzamba salela yo asalela bana na yo entourage na yo asalela kinde kono songolo pakala na nzela na yo banda ko tombola ye banda ko lakisa ye kaza itil na bomo na yo banda ko talisa ye banda ko lobaneke papa sans toi moi je peux rien faire Adonai le Dieu créateur Adonai le Dieu créateur o créa kinga ana kalamba na raison o créa kinga na raison Yesu o créa kinga na raison nzambe O bomba kanga na raison mokondi. O vandi sakanga na sena makolono na raison. O ndima na landa yo na raison. Penga pena landa kayo Yesu na raison. Na raison moko kaka ya lola. O rabasa kaya mama mama. Reka ya marubo sandara mama. Tu as dit dans ta parole, invoque-moi. Invoque-moi, je te répondais. Invoque-moi pendant la détresse. Papa na détresse ango toye na sena makolona yo. Adonai toye kotombo la bonzambe na yo. Toye kotombo la kewende kiti ya... Kiti ya bokondi na yo. Toyoko yebisa yo makambo ezo matana kata motema. O moninga malamu. Oya tika kabaninga na ete na pasi. Moninga malamu. Moninga malamu to bete la katolo. Oya bunde la kabiso bitumbo ezangi misu. Bitumbo ezangi misu eleki ata na panse na biso te. To la mwaka na tongo to zue longa. O tongo to lala kaya tinda kaba anji na ye. Ba yeba kako kampe otur do tour na biso ba oto banga kaye. Po ba yeba kolongo la biso na danje. Mungu na zo zelangana lewa muka. Alobi na bundisa kie na butu. Na kotala yeso kia kola muka. Ako mono la muki oso seka. Baso komprende tento. Oso bebi sabiloko na endenge nini ya zola muka na kimia. Nzo kande ba yebite tango bango ba yaka ba bebi si. Anja yaka bongisi. Ba yeba che minyamu na bango beneme. Ba timbo li mabulu na bango. Yambwete yo bima anja sa ya kia zipa kiango. Kola basa kaya mama. Famie koti confusion. Banguna ba koti confusion. Baso luka ba bebi sa makambu na yo, me bazo mono koza na courage, ba touche santé, me bazo mono kozo seka, bazo e ba position na yo te, nzo kando zana yaya moko, oya yaka kocha yo a l'aise, oya pesa yo conseil, aloba na yo garde le silence, prends ton coin, moi l'éternel je combattra pour toi, oh rabasaka ya mama, na kocha yo liboso na ba diversaire, na ko klasé mesa moko yo na bango face à face, reka ya madobo shende, makasi wane ko uta biso kaka na prière bien aimé makasi wane ko uta biso kaka na prière to luka nzambe tango tozano na nzoto makasi to luka nzambe te to sito komina ma
na maladi to lukanza mbete to sito komi na hôpital bakangi biso e bongo batu mususu bakomi ko bonde la pona biso. La Bible dit le sali est individuel. Bongisa na nzambe tango za na bomoi, bongisa na nzambe tango za na nzoto makasi. Beneme bonde la bonde la bonde la bonde la bonde la bonde la bonde la, il est le même hier aujourd'hui éternellement. Abongwa ni te nzambe ya mayele na biso, abongwa ni te nzambe ya makasi na biso, abongwa ni te nzambe oyo, abongwa ni te aza makasi. Beneme tozo kende kotika bande kona biso o baza maladi na maboko ya Nzambe, tozo kende ko dindisa bango na makila na Yesu bien-aimé, tozo kende ko dindisa bango na makila na Yesu bien-aimé, kende ko dindisa ndeko moko kombo moko yo yebi ke zomi tungisama, kombo moko yebi ke za maladi, kende ko dindisa ngona makila na Yesu, makila na nguya, makila na Yesu, makila na nguya, makila na Yesu, makila na nguya. Yo oyo vandi na ndako zo sumuka na nzela telefone bien-aimé, tango nyonso fuko senga ka pardon pa Nzambe, tikanga na yebisa o moma o eza moma di te. Moma oyo bien aimé za moma ya kotonga te, moma oyo eza moma ya kufinga ya kotchola te, moma oyo eza moma ya koswana te, moma oyo koza moma ya koluka kozala na bomoko kati na Yesu, moma oyo eza moma ya ba discussion te. Bien aimé luka kimia, atako moto aboyi kimia, yo luka kimia, luka kimia, luka kimia bien aimé, luka kimia, luka kimia, pote okanga porte ya ndaku na yo, pote na presence ya Nzambe oyebe loko nini okoloba, pote na presence ya Nzambe oyebe loko nini okoloba sala, pour être na présence à Nzambe ye bozo kende wapi. Bien aimé tozo pousser na présence à Nzambe, a bongwa nitie banda ko bonde la pona bande ko ba maladi, banda ko bonde la pona bande ko ba za touché, banda ko bonde la soko ebi ko bande ko moko. Bien aimé vlata kombo wana zwa lokola yende ko na yo, zwa lokola yende ko na yo, zwa ye porte ye na motema, banda ko bonde la pona bande ko ba za na bopito, banda e kolonio so tuna mboka nyoso na monde entier, banda ko bonde la pona monde entier, banda ko bonde de la pona mboka na biso Congo, banda ko bonde la pona mboko France, bibile be sikato nyatie pesa meli biso, banda ko bonde la, banda ko bonde tika bo pitonyo sona maboko ya Nzambe, tika ba metenyo sona maboko ya Nzambe, ba aide soignante na maboko ya Nzambe, tika bande konyo sona maboko ya Nzambe, lo banzamba zo control, lo bana Nzambe alola zo control, Nzambe alola zo control, Nzambe alola zo control, Nzambe alola zo control, Nzambe de ko mirai na maboko na yo Yesu Masia, de ko mirai na maboko na yo Yesu, esika zali na nzoto pasi nkolo, na zo bele la moto ya Nzambe kite sika zali, moto ya Nzambe kita, eziki sa nyoso ya mikrobi Yesu, soke zali ya corona, etumba yango na kombo Yesu, pote balobi yangozo sala fasite Yesu na moto, me moto zel kwa ba moto nyoso te moto na Yesu Masia, moto ya molimo mo santo, ekita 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 na bomo ya maloris la Congolaise, nazo bele la moto, nazo bele la moto na ba bien eme nyoso bazana bo pito, nazo bele la moto na ndeko na biso msusu wa mobali wa zo bele Nzambe, esika zali na bele li moto, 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 moto lokola moto nyoso te, moto lokola moto ya makala te, moto lokola moto ya rechote, moto lokola moto ya pinete, moto lokola moto ya bakonite, moto ya molimo mosantu ekitaka na nguya, moto ya molimo mosantu epelisaka mwinda na bomo ya moto, moto ya molimo mosantu esilisaka ba problème, moto ya molimo mosantu ememaka moto na droit chemin. Yango nde nazobelele sika malolo azali na bapareil oyo batie ye azopema nango, na beleli moto ya Nzambe, na beleli moto ya Nzambe, nazobela moto ya molimo mosantu na ndeko ya mobali azobela Yesu, na beleli, na beleli, tala papa ne na mama ne ndenge bazo mitungisama, ya wenzamba mema, ya wenzamba kalambai, telema na bonzambe na yo, lakisa ke oza Nzambe, telema na bonzambe na yo, lakisa ke oze longa, telema na bonzambe na yo, lakisa biso ke oza makasi, toko zanga teko pambo la kombo na yo, sima ya ba moma oyo, beleme bondela, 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 bele la moto, moto ekite tumbe bebi se panza, moto ekite tumbe bebi se panza, moto molimo mosantu, moto molimo mosantu ekita, moto ekita, moto ekita, moto ekita, moto ekita, esika bande konyoso bazana bopito, moto ekita, na boto yebi, na oto yebi te, esika kaka menasi ya korona ezali, esika kaka anji ya kufa ya korona telemi, moto ekite, esika bande konyoso bazali na kombo na Yesu, tozo kota na molimo na bopita,
mobali bien aimé tozo kota na molimo bien aimé na basalo batiki bango isolé tozo kende ko bele la moto kota na molimo bien aimé makama molimo batu ba comprendre kango kaka batu molimo e robo shaka ya mama bima na dimension ya nzoto bien aimé kota na molimo banda ko mi mona deja na sali na chambre ya mutu songolo pakala banda ko mi mona deja na chambre ya sali ya mutu moko songolo pakala banda ko bele la moto soki ayebi kombo na etanga kombo na ye loba na koti na chambre ya kingandi nazo bela moto na chambre malolo nazo bela moto na chambre mirai nazo bela moto na samba bien aimé a mobala zo bela nazo bela la moto nazo bela moto nazo bela moto moto ekita moto ekita moto tumbe sakade moto ekita na makila eziki sa nyoso ya corona e bebi sa misala no soa satana bien aimé toko zo tapo na kobonde la ba maladi lelo toko bonde la kaka pona maladi nzungu te sanite bien aimé toko benga na milimo mabete pote milimo mabesika Yesu azali esika molimo na nzamba zo renie yango ezali ne sikate biso tubiti na biso ezali tozo senga nde milimo ebika tozo senga anja kufa kota te anja corona kufa kota te ndenge babandela ki mission na bango ndenge bakosukisa mission na bango ba nombre o batu basenga ki bango bakokokisa ngo na mutu ya bana na nzambe te liswa nzambe ezali kolo na biso liswa nzambe ezali kolo na biso esika nyoso ba chrétien bazali o baza touché liswa ya nzambe ezali kolo bien aimé nzambe abimisi liswa na yazo tala abimisi liswa na yazo tala biba e bana na nga bazo lala to bazo sala nini lokola zo tala biso na likolo amona ke molimo na biso ezaya kolamuka o la bible di le ndoto ezalaka faible mais molimo sengele ezala disposé molimo kozala disposé na nzela nini na nzela na prière bene me matalanga imatalanga imatalanga toke na bopito toke na bopito toke na bopito esika nyoso bande ko na biso bazaba zo nyoko ba esika nyoso bande ko na biso bazaba zo lela esika nyoso bande ko na biso bazali bazo nyoko ma bene me toke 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 ko rabasa kaya mama bene me toke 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 ingai na yo elongo tozo bele la moto toke ko bele la moto ekita moto amolimo na zambe ekita moto amolimo mosante ekita moto amolimo mosante ekita tozo bele la moto bele me pote to bonde la makasi sengeli te toza la 500 personnes et sengeli te toza la 300 non ata 2 personnes bibe lobe sika mi bale mi satu basangani nzambe aza kati na bango tozo kendo bele la moto bele me tozo kendo ko bele la moto nzambe na tikima lorisi la congolaise na maboko na yo yesu confusion yawe salabiso sini nzamba lola yawe confusion totali yesu na baone oso batele mi bazozela liwana ye na baone oso batele mi bazozela chali ozolo likolo na baone oso bazo seka bazo chola yawe lakisa bango ke decision moto esimba mi epai na yo yesu esimba mi epai na yo nzambe e fardo ya yo chenga na motema nkolo yawe salanga sini nzambe yawe yo kila ye mawa yesu kitisa mawana na bomo ya maloris kitisa mawana na maboko ya malolo kitisa mawana na bomo ya malolo nzambe na bonde lio na kombo na yesu etake mosali na yo yawe pungina nge koma ya ndambu ndambu nzambe banda mwana mwasi na kote sika kota nkolo bande kota na matoi na ngai nzambe alo pongina nge koma ya ndambu ndambu yesu na ngai atana lali na kati ya pongina zo intercede pona ye na sutu kakutu tena pongina zo intercede pona ye yawe nzambe alola moto esika zali na zo bele la moto ekita na baparai wana yesu na bakisi o bazo pesa ye na nyonso ebebi na kati na ye nzambe miracle salama yesu nzambe alola miracle yawe tobeleli miracle le dieu de miracle na lobi kombo na yo eleki kisi kombo na yesu eleki kisi kombo na yesu eleki kisi kombo na yesu eleki kisi nkolo bakata ba trompi ba bota pona kombo na yesu masia yeye boshanda ya mama mama bato ya maboma kolo bazonga normali kaka pona kombo na yesu yelo bosheke ye bebe babikomba ba bota kora baska ya masata ya mama eyaka ya malobo sabi bembe sekwa kaka na kombo na yesu kombo na yesu ezana nguya kombo na yesu eleki kisi na keko presente ye kombo na Yesu ngeke ko presente kombo na Yesu nazo belela kombo na Yesu nga na biso malolo zonga na biso esiko zali zonga na biso kora basaka ya mama mama oria baseka ya mama prince pa loboko na ngai na benda yo ataya ko benda zo loboko na ngai na benda yo na kombo na Yesu nazo benda yo na loboko ko kende te ya kanabiso ko kende te ya kanabiso ko kende te zonga na mokili ya batu ko kende te zonga na mokili ya batu reka ya mama
mama moto esikazali ebanda ko simba ye na makolo tina nzoto moto ebanda ko simba malolo esikazali moto ebanda ko simba ye moto ebanda ko simba moto ebanda ko simba moto ebanda ko simba na makolo tina mutuna ye moto ebanda kote bando sala misala nango na zobelela moto Yahweh nzambe alola nzambe akokama moto pela na bomo ina ye esikazali a sentir chaleur moko koti na kati baby si virus wana nyoso a sentir chaleur moko koti na kati na ye tumbi microbe nyoso a virus esikande ko mirai azalina maboko na yonde kwa nina bote Yesu a sentir chaleur moto na kombo na Yesu masia moto na kombo na Yesu masia esika mwana na biso a mobali alali Yesu na hôpital a Pontoise nazo senga moto na kombo na Yesu nazo senga moto na kombo na Yesu tete pied moto bando kota moto bando mata moto bando kota moto bando salami sala nango moto molimo mo sante bando kita rekaya mama beneme belela moto na yebite mutu nini oyo zo belisa na yebite mutu nini o aza deja te na yebite mutu nini oyo bieneme yo lingaka mingi bieneme yebi kaza maladi na yebite na zotanga ka ba kombo ya batu oyo batindelinga mais en general tozo bonde la pona batu nyoso yo mutu oza na line komitungisa mate nzamba yebi likambo na yo atanga na yebi angote mena nzela na molimo mosanto oyo azo dirigenga na ba priere molimo mosanto ayebi kana yo ayebi problemi na yo, ayebi susi na yo, ayebi muto yo zo belisa, yo zo mitungi selnila, nzamba ayebi, bene meto bela kaka moto, lenoto ko bela kaka moto, esika nyoso maladi wane kota ke bando tumba, ma to lingi to tato la, to zala na temwoneja ya moto nzambe, to lingi to zala na temwoneja ya moto nzambe, nzambe asire biso lisu na ye, asire biso alobite lisu na ye za likolo na biso, to lali te to loti te to moni na misu na biso mi bale, to moni, ke lisu ya nzambe za l'icolo c'est démontré et bimi ezotala yo ezotala ngai koraba saka ya mama Adonai nzambe moto tozo belela moto bene me belela moto na bandeko baza maladi basa sorti tinda moto na bopito ndenge mwanadi wanezo ya na mupepe ndenge biso pe tozo tina moto kaka na mupepe ndenge yango ezo ya na mupepe ndenge biso pe tozo kende tina moto na mupepe mupepe ya moto ekota na kati ya bopital ekende kopona ya nzambe ekende kopona ya nzambe mbebtili sa viris na kati na bango na kombo na Yesu Kristu papa moto Adonai moto nzambe longisa biso mokonzi longisa biso papa toboko kunda toboko lela nzambe toboko kunda toboko lela na moma oyo te nzambe nanga na momo tozo kende kokunda malokola la soso na boucherie nzambe eye pitié de nous yaya toza na mutu mususu okendo belela te nani azana nguya ya kokangaliwa zate soki toza ki na pouvoir ya kokangaliwa nzambe pesa biso yango Yesu masia tukukai kokangaliwa nani na koko linga mama na yake nde atika ena na koko linga mwana na yake nde mama pe koko sepelate amona mwana na yazo kene mwana koko sepelate amona mama eh Yesu me ba vevi bazala kate ba ofele bazala kate na mokilio yo lokola kote wana nzambe o decision ne simba mikaka na yo moko o sala ka grace na moto yo lingi yango to comprendre ke nguya wana simba kina yo moko Yesu to yena mabolongo na sena makolo na yo kolela nguya na yo kolela nguya na yo kolela moto na yo Yesu moto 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 na yokolo mote pela banguna bakufa soni mote pela banguna bakufa soni na bandeko na biso nyoso bazana bopito na monda nte mboka Kongo na maboko na yo Yesu masia mboka yo pona na maboko na yo batata ba mama na biso bana na biso mabota na biso na maboko na yo Yesu mboka na biso na maboko na yo Yahweh e nzambe alola tele mana bato deja baza te nzambe Yesu kolia kuteza pasi nzambe condition de vie za pasi deja Yahweh soki maladi wane koti lol vagini deja za pasi nzambe e bongo ya koluka ka ba virus wane ko uta wapi nzambe e ko uta wapi hopitala malonga ifo sala na mbongo yambo ete ba simba yo fo sala na mbongo yango toko kite nkole bongo bato bazangi bazana ngote bako vivre ndenge nini Yahweh na makila na yo Yahweh na makila na yo na molimo na yo nde to comprendre ke to kolonga Diaspora baboy miziki na boto baboy notika ko yemba beti ko yambula supu na tolo mikono ko moyo ko na ko ya na boto
c'est le frère Dominique. Alors je vous présente aujourd'hui la chaîne Tolonacé. Tolonacé 100% Jésus-Christ. Je vous invite à la suivre fortement pour la gloire de Dieu, pour se rapprocher de Dieu tous les jours, car on a besoin de lui. Suivez cette chaîne Tolonacé. Je vous invite vraiment à la suivre. Soyez bénis mes frères et sœurs, dans le nom de Jésus. Amen. De Dieu tous les jours. C'est une chaîne que je vous invite à voir personnellement. C'est édifiant, c'est très puissant. Rejoignez-nous en force, frères et sœurs, parce qu'on a besoin vraiment de vrais adorateurs. On a besoin vraiment de personnes qui suivent la volonté du Père. Vous aurez beaucoup d'informations sur la chaîne. Je vous invite vraiment à venir à suivre la chaîne. Que Dieu vous bénisse. Amen. Abonnez-vous à la chaîne. Abonnez-vous surtout. C'est pour la gloire de Dieu. Tolonacé, Tolonacé. Merci. Gloire à Dieu. Merci. Gloire à Dieu. Naïga Apolobana Batunyoso, abonnez-vous à Tolonacé TV. Ce bon Golanda, l'homme de la repentance, le prophète Ezekias Mbuku. Tous les vendredis, Nazana, Tolonacé TV. Abonnez-vous à Tolonacé TV. Pour Golanda, chemin de la repentance. Matthieu Tudé, répondez-vous car les rames d'ici est proche. Dieu vous bénisse. Merci. Ciao. Rendez-vous à Tolonacé TV. Na makila na yona molimo londe to comprendre que to kolonga yawe to tikimboka Kongo na maboko na bele bonde la pona mboka Kongo bonde la pona mboka Kongo bonde la bonde la bonde la pona bande ko na biso nzambe na lola chaba garde fu nzambe lola telema nzambe lola telema la kisili suna ye kazana biso confiance ezongi biso na lati bato bazaki ngolu ya komona lisu wana na ngola bato bazaki ngolu ya komona lisu wana beneme na Kongo na Kongo bato wana bazongi si confiance suna nzambe me biso tomona totomona tetondimela Yesu na molimo tondimela Yesu tozaba tomate bien-aimé tomona sim totomona teto yebike nkolo azana biso tomona sim totomona teto yebite nzamba zo bundela biso toke ko bela moto bien-aimé bela la moto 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 sika bande ko bazana bopito esika Mireille azali na zo tinda moto mu pepe ya moto ekota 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 na teti na mututi na makolo au tête au pied, nazo bela moto nande ko Mirai, nazo bela moto, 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 sika lali, esika no sozo yo kapasi nanzoto, yawe nazo bela mu pepe ya moto, nazo bela mu pepe ya moto, sika mwana biso lali la pontoise, nazo bela mu pepe ya moto, localize chambre zali na kombo na Yesu, mu pepe ya moto, localize chambre zali na kombo na Yesu, mu pepe ya moto, localize chambre zali na kombo na Yesu, nazo bela mu pepe ya moto. Et si kalo so bande ko na biso baza maladi baza na ba grippe na kati na banda ku Yesu masia na zo bela mu pepe ya moto ekene ko localiser moko na moko na kombo na Yesu Kristo mu pepe ya moto ekene ko localiser na kombo na Yesu Kristo sika bana nyoso mema bazali kolo bao baza nzoto biete baza koyoka nzoto pasi na zo tinda mu pepe ya moto molimo mosatu moto efungola ba porte ndako na bango ekota esimbo teto pie na kombo na Yesu masia kola basaka ya mamesika malolo azali mu pepe na zobelela mu pepe ya moto na zobelela mu pepe ya moto na zobelela mu pepe ya moto na kombo na Yesu na kombo ya Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu Adonai tele mabele me bonde la bonde la bonde la pona bande kona biso baza touché bonde la pona bande kona biso baza maladi bonde la lobanza yoka mawa loba Seigneur toza na posa no na moment difficile biso moko toke ko senga pe sécurité na biso pa Nzambe biso ba toza na nous toucher te toke ko senga sécurité pa Nzambe yeba ke soko komi intercesseur intercesseur pour na ko intercéder pour na batu yo komi bien-aimé okomi si j'aime moko boye si j'aime moko ya danger liboso munguna parce que ozo ya ko empêcher maela munguna sala ozo ya ko empêcher mi sala ya munguna sala esengeli yo moko mi bomba na makila na Yesu masia toke ko mi bomba na makila na Yesu toke ko mi bomba des fois tozo bima moi 2 minutes osali papi obimi okelu keloko libando zungi okokuta na pena mupepe wana bien-aimé loba na nzamba épargner biso loba na nzamba épargner biso papa soki biso nyoso to tomber maladie nani ya kosali sa nani soki biso no soto tombe maladi nani ya kobonde la pona nani lobo shanda ya mama yonde intercesseur yonde intercesseur onzamba telemisi lelo bene mene te fatigue pa bonde la bonde la bonde la bonde la nzambe ya mema bonde la nzambe ya kalamba ya zabolingo bonde la ye tombo la kombo na ye banda kobele la ye loba papa bombanga bomba bana bomba ndaku nanga mobali nanga Yesu bomba mwasi nanga yawe to bomba manasiana loboko nanguya yawe lo
loboko na olikolo na biso nzambe to bomba manase na makolo na yonkolo mungu na simbate na kombo na yesu ebate la biso kombo na yesu ebomba bandaku na biso oza elonga nzambo to betela katolo oza elonga nzambo to chela kamotema papa biso mokoto kokite to yeli boso na yo to yeko tombo la kombo na yo likolo na basoufrance likolo na kolela yo mtozo pangusa maya misu na biso nzambe yo mtozo pangusa biso maya misu nkolo bao bazangi ya kolia yesu yo zo pangusa bango maya misu yo zo kanisela bango ye lobo shaka bene mebada kumususu na poste zanga kapelo kwa kolia o mona penake batu wakomi na suka bazana ngote kondima teke mutu wana zana poto me mutu wana zana poto lokola ndima kikaka yesu lokola mokonji pe mobikisi alobiso kina kukufa nzala na kufa o la basaka ya mama kera basaka ya mama ye mwaka alobina matukomina ye atande kia sala kateka si aliaka ebongo mwana moto nzamba tika ye nzamba kusala mirakle yo moto zangi atelo kwa kolia na ndako o yo chaki na ndako esi esili l'Eternel ile la zomona nzambe azomona zomona ebi ete ozane sika ya kukene kolela te aebi ke ozane sika ya kukene kosenga te nzamba sala mirakle moko na bomo ina yo yo mtu ozana ndaku na bana ozangi ata ji ya komela ozangi ata maya ya komela elobite ke zaraki te otiaki mena minicho esili o maele komo sila yo komo sala bakalkil na ebisi yo ne tan fe pa ilisu anzambe bimi deja likolo lisu anzambe bimi likolo ezo tala lisu anzambe zana kontrol ya toute chose yo komona monene nzambe okotato la ke yesu azanzambe okotato la ke yesu azelonga oko tato la ke yesu azabi kamwa. Oko tato la ke yesu azamo kondi abongwanite. Aza elonga abongwanite. Azamo kondi abongwanite. Alo bibi so totale la ye. Biso nyo so totale la ye. Alo bibi so nyo so totale la ye. Totale la ye to tia confiance pa ina ye. Yende mo kondi abakondi. Yende mo kondi amilimo nyoso. Yende azo simba nyoso azo konza nyoso. Aza nzambe. Alo bibi totale la ye. Tale la ye. Tale la nzambe. Tale la nzambe. Tale la nzambe. Tia confiance na ye pa nzambe. Tale la nzambe. Bien eme tia confiance pa nzambe za elonga. Aza elonga, aza elonga, aza elonga, aza elonga, aza bikamwa. Aza bikamwa, aza mokondi. Aza mokondi, ba onyo so batale la kaebe, ne meba yo kisa maka sonite. Na lingena simba motema ya mutu moko na tango na zela na liluba na nzambe. Na mwa meditasyon ya muke oto ko sala. Bibezo yebisa biso na Psalm 37 verset 12 lobi le méchant formé des projets contre le juste et il glisse des dents contre lui. C'est le Seigneur se rit du méchant car il voit que son jour arrive. Tobandeli makomi na nzambe makomi yebisi biso na Psalm 37 verset 12 le méchant forme des projets contre le juste et il glisse des dents contre lui. Le Seigneur se rit du méchant car il voit que son jour arrive. Ben aimé, le jour ya munguna ezoko kisami, ezoko kisama nzambe azotala ba jour ya munguna. Nzambe azokonte ba jour ya munguna. Atako munguna ko sala ba projet po na bomo ina yo. Atako munguna ko sala ba projet po itakweisa yo. Atako munguna ko sala ba projet bien aimé po ete asala o yako kiko sala. Mais laisse-moi te dire na yebisyo na kombo na Yesu, ba projet o munguna zo sala, nzambe azotala nzamba zo seka. Nzamba zo tala, nzamba zo seka. Pwete yoza ya nzambo, simba miye pa ya nzambe. Mutute ya kweko yako cha mutuna yona se. Mutute biene miya kweko yako cha mutuna yona se. Komsa, aya chepe mutuna yona se abimia ke ino azalite. Na yebi siyo biye kebene miya azalite, akotika la kozalate. Miswa nzambe za likolona yomu jiste. Miswa nzambe zo tala yo biene me. Kolela kalela kate komitu ngisa marate yoza ya nzambe. Kolela kalela kate komitu ngisa mate yoza ya nzambe. Nzambe ayebi yo. Ayebi yo pa benga kayo na kombo na yo nina. Ayebi yo na kombo na yo biene me dali Seigneur. Ayebi yo na kombo na yo kuriko tika yo ata mokolo moko te. Bako sala bako mplopo na bomo ina yo bako longa te. Bibe lobi le méchant forme de projet. Il y a beaucoup de projets méchants. Ba méchants ba yeba kako sala po na biso.
lelo tokangami na ndako a cause de quoi bien aimé tokangami na ndako a cause ya projet ya ba méchant à cause ya projet ya ba méchant basala ki projet na bango bien aimé pote ba koi sa ba noir basala ki projet na bango pote ba souki sa ba noir kasi nzambe a lola oya mona kavanda kana kuku azo mona atali ba projet na bango nzamba tali intérêt ya peuple na ye alobi na kati na bango ba peuple na nga bazali na kati na bango ba oya nga bazali na kati na bango na ko tika te ba projet ekende ti na suka confusion nzamba ti na confusion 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 na kati na bango moko ba liani bango na bango biso to komi lokola ba oyo tozo ko zwa ngo pa erreur to komi lokola tozo zwa yango parce que tango mususu bien aimé tozo ke ne ko pesa na bambote tango mususu tozo vande sika moko tozo zongo na nzela tango mususu na ebite lo onina ko koloba mais projet oyo na ebiso esimbite pona bana nzambe projet oyo esimbite pona basali na nzambe projet oyo yaki pona biso mais nzamba détourner projet wana projet oyo bien aimé et ya ki pote sili sabiso men zamba detourner projet wana bien aimé yango na memi ona kati na mukanda na pisom yango na memi ona kati na pisom na yeko talisa yo bola mo nzambe na bomo na biso na yeko talisa mutu moko bola mo nzambe na bomo na biso bola mo nzambe le ki ebele zamba koko bosa na biso te peut-être ovandi na ndako zo mitungisama olobi seigneur tu m'as abandonné adonai tu m'as laissé nzambe atika ka mutu te soka lobi atika yo ata une minute bien aimé yo kozala susu na bomo ite soka lobi atika yo bien aimé dans le seigneur yo kozala susu na bomo ite yoko zala susu na bomo ite yoko kukako sale loko mokote le projet de l'ennemi na bomo ina weza echoué ono so munguna sala ki ato yeba ki te yeba ki za echoué munguna zae moto alokuta ako longa ote polisu anzambe zali kolona yo ako longa yote bibelo bitangu babi nemi baza kosala projet bibelo bin zamba zo tala bango azo seka nzamba zote ala bango azo seka po ebite mikolo na bango eza ya kukoka eza ya kukonte lala pongi ya kimya bonde na nzambe na yo beneme lala pongi ya kimya kumisa nzambe na yo beneme lala pongi ya kimya po ete moko ndina lola yebiyo nzambe a lola yebiyo nzambe a kokamwa yebiyo akotika yo to périr bieneme akotika yo to périr akotika yo to bunga akotika yo to lela za nzambe na yo akotika yo te projet ya munguna na bomo ina yo ekokokisamate projet yo ekokokisama na bomo ina eza projet ya nzambe parce que lui même il a dit dans sa parole il a formé des projets de bonheur. Il a formé des projets de maladies pour nous. Non. Il a formé les projets de maladies pour nous. Non. Il a formé des projets de coronavirus pour na bomo ina bisoté. Et za munguna. Yango Bible zo ebisa biso na Psaume 37 verset 11. Lobi les méchants forment des projets contre les justes. Ba méchant ba vanda ki ba yokani ba kalikile ba lobi photo sili sabango to ko sala ndenge ni photo sili sabango sa ba yeba ke okoki ko sala projet na yo ko kokisa masoki nzambe amoni yango nzambe soka moni ke projet wana eza nécessaire te eza na utilité te po na peuple na ye ako accorder projet wana ko kate boko sala lokola bomboko mona pardon bo sali projet na bino boko mona lokola projet na bino simbi boko mona lokola boke na projet na bino na suka mebo kokoma na suka te po ete lisu ya nzambe za likolo ya bajiste boko koma na projet na bino na suka te po ete lisu ya nzambe ba kokoma ti na suka toyoki histoire oyo bazo ba ndeko ba meke kokota na mwa recherche ya ba makambu oyo ya coronavirus boyoki ne bazo beta lisolo boyoki ne bazo tanga ba dati nyonso tu ba pesi ba to mayele meme ba page na Google ba kombo kota vérifier ba sala ki yango pona ko terminer ba noir pona ngai pona yo bien-aimé mais ta la confusion nzamba sali ba kendaki meme ko inaugurer bien le laboratoire na bango na Chine, oyo bango basala ki ba tiena dati o bakede ko inogirango tala mutu ko ndenge azama be, ake ko inogire loko ya sali po na ko suki sa bomo ya batu moko bo esongolo sa yeba ke
grâce ya moto ezani mzambe moto sala kiango na ye moto azozo ba projet mabe na moto bazo zwelela ba projet mabe baza kaka na source ya moto moko ya molimo moko eza molimo mosanto ye moto yebi yoyo mte yebinga ye moto kela ki yoyo mte kela kinga me pona ko sala la nzambe pito ya ko sala mabe na malamu acheli biso de chemin alobi na che de chemin liboso na bino apesi biso conseil ya bibola na banzela ya malamu bato bazo sala ba projet pona bana na nzambe bato bazo sala ba projet ya mabe pona peuple ya nzambe ba pona kinde nzela ya mabe elobi te nzamba lingi bango te nzamba lingi bango soki ba se repentir lelo ba confesser Jésus-Christ comme seigneur et sauveur ma wanzambe ko kita likolo na bango pe nzambe akoyokela bango ma akobikisa bango pa kolimbisa bango ba kokoma bana na nzambe zala na kondi mesika za lili so nzambe za likolo na yo bibelobi Bibelobi, les méchants forment des projets contre les justes et ils glissent les dents. Bazo glisser dents. Tango bazo sala munguna tango bazo sala ba projet pona bon moyen yo. Et so simba te bene meye ba te kasaka na kimia. Bando ka famille na biso tango ba tele makaba vandi ba sali projet pona bon moyen mutu moko tango ba longa kate. Ba yena tango ba kutyo na présence Nzambe. Ba yena midi ba kutyo na présence Nzambe. Ba lukio ba biki yaza ka lokoso mingi ya mbongo. Ba yena lokoso ya mbongo. Ba kutyo na makaba mbongo te ba kutyo so pesa bon moyen pa Yesu. Ba ko sala nini bien aimé. Ba ko banda ko glisser dans. Bako banda ko glisser dans bien bako lia na minu tango ba muta zo lia minu pona yo eza lokola muta zo tomboka azo tomboka po te ba projet na ye ya mabe o ya zo sala na bomo na yo ezo simba te yango mona ka des a des fois même na kati ya ba couple a des fois même na kati ya union moko boye a des fois même na kati ya ba famille okomona ba sala ki complot moko be pona yo ba luka ki mabe moko boye komela yo metango bazo mona ozaka ka joie makamuno zo sala zo kende kaka liboso bako sala nini bien aimé omona ke mutu ana komi meme na moyi akomi na kanda na yo osali mutu elokote okomona ka mutu akomi kanda na yo akomi kanda na yo parce que ba projet o mungu na zo sala ezo simba te ezo simba te mwana na nzambe basayela ke projet te po nzamba sa sala ba projet ya bonheur po na ye Nzamba nguna nde ba comprendre kate. Nzambe ase asala ba projet ya bonheur bien-aimé po na biso. Alors projet moko te ya munguna ekotika la kozwa esika e pa na biso a condition bien-aimé écoute na distraction. Soki écoute yo na distraction, écoute yo li banda na kolo Yesu Masia. De projet ya munguna ekoki kozwa esika. Munguna soki azo luka yo azo zwa yo te. Munguna soki azo luka yo bien-aimé azo zwa yo te. Yeba ki va glisser les dents. Il va glisser les dents ko banda ko lia minou. Ben aimé partager le message s'il te plaît. Invitez ba mina yo. Sala ndira ki pe pa ina yo. Ako banda ko lia minou. Ako na tangi le loba projet. Na tali témoignage wana li sou li kolo. J'ai compris que biso ba o ya nzambe. Li sou nzambe za li kolo na biso. J'ai compris que biso ba o to pe si bon moye pa nzambe. Nzambe ko tika biso te. Azo ta la biso bien aimé. Azo bate la biso. Le projet ya munguna eko zwa nguya te li boso na biso. Projet ya munguna eko zwa isi. Boye vite. Soki boye vite. Tolo na se TV. Tolo na se TV. Eza ya biso nyoswe. Tolo na se, c'est pour toi. Tolo na se TV, c'est pour moi. C'est notre chaîne, c'est votre chaîne. Si vous voulez avoir mes informations, si vous voulez regarder mes clips, suivez-moi sur Tolo na se TV. C'est notre chaîne. Veuillez vous abonner, le Seigneur vous bénira. Abonnez-vous sur Tolo na se TV. Ndamba kupambola bino. Tolo na se TV, Tolo na se TV, Tolo na se TV. Kate na bomo ina biso, projet ya munguna eko zwa liete na bomo ina biso. Parce que toza deja na ba projet kati na biso. Oyo nzamba sala pone, nzamba soka loba kike ni na bote nenga zawana. Yambo ete ya cha mutuna se, ako tsale langa, ako landangai, ako te
ya liloba na nzambe mais pendant que il projet nzambe na ne kokisa mité monguna sa sali ba projet akosi eko simbate parce que oza déjà na bilaka kati na yo oza déjà na ba projet moko bo esongolo pakala o nzambe asala ki kati na alors projet mususu ya monguna ko ko ya kozwa esika te likolo ya bomoi na yo bien aimé laisse moi te dire miso nzambe za likolo na yo nzambe ya mema zo tala yo nzambe ya kalamba ya zo tala yo nzambe ya mema nzambe ya kalamba ya zo tala yo bien aimé ko banga te Yesu Masia makolo na eza na nzela ko lenga te yonde zala tout te na confiance en nzambe zala tout te na se na makolo na nzambe bako lia na bango pote tango yo baza ya ko chauffer tango yo baza na kanda makasi bazo mona ke projet na bango esimbite nzamba bibisi bango na poisa tala bato mayele nzamba pesi bato patience apesi bato mayele ba kota ba vérifier eloko nini sala ki pote na na kati kuna isika ba kenai ko sala laboratoire na bango eloko nini sala ki pote nyama moko a échappé parce que projet munguna ya malin eko simba te na bomo na biso nzamba tala ki ba projet na bango bi bato so na bina tika bango natika bango kana na kobomba na force bana na ngaba yebe lokote tolingai to bano sutu kakaka tozo kufa kaka biso na biso e Yesu mo noir moko e ekipa o ekipa o e bandi e pa na bango moko puso pembe bango moko batu basala ki projet wana e bandeli e pa na bango et bandeli e pa na bango bien-aimé bandeko na biso bazaki na distraction et touché bango bandeko na biso munguna pa sepeli et touché bango eko touché bango parce que to bosa na te diable aza malin biso bana nzambe de tokoka ko se soutenir te mais monde a ténèbres ba se soutenaka biso bana na nzambe tokoka ko se soutenir te muninga zo sale loko moko a malamu zala wana soutenir ye muninga zo sala en direct oyebi ke en direct wana yo kota kango e pambola ka yo eloko nini yo ko sala oko zala wana ka pona ko partager ye ozo partager muni oyebi ke liloba o ezala kaka benefiki pona nga mo kote e kende musika bande ko mususu pe ba monango e kende musika bande ko mususu pe oyo peut-être bazana ba problème na Facebook nanga ba kutana na liloba o e pesa bango kimia moko mona muninga zo sala en direct o moni lobo mona te o mona ndeko mususu a moni azape ake mona mute kolo mususu oya e kolo mususu azo sala en direct ake a partager ngo na mirine a partager mais ndeko bolia kanaye bomela kanaye tango azo sala azana bomoi azo sala makama malamu moye yo beta maboko ezate yo nakata motema no komi ko nyonga nakata motema na obiene me okomi ko lia minu parce que projet na yo pona muninga wana akende liboso te surtout i ezo considérer makambo nzambe bien aimé makambo nzambe za makambo nzambe opusa mutu to pusa mutu te soki mutu asa benga mana nzambe loboko nzambe ya ngomo ko ko bana ko kende ko toucher batu o esengeli ba mema mutu wana na grandeur ya ngona moyi na lobaki na prière ya kati ya 15h na lobi mutu soki akutani na nzambe relation ya mutu na nzambe za ka particulier eza particulier relation mutu kozala wana te po yo kange loko moko a bien mutu azo sala kozala wana te po yo zala e oluka echeki ya muninga moko bo azo sala eza yote bibelo bi derrière chaque acte il y a un esprit yeba ke soki na kata motema na yo bien aimé ozaka jalousie na makambo a bien bandeko ba ndeko moko azo sala yo zo mono ndenge ke ne sika wana ebongi na ndeko wana te e sika wana nde bongi na yo non nzambe soka mona ke sika wana ebongi na yo a opesa ngo mutu mususu te nzamba pesi mutu wana mususu parce ayebike na kapasite ya mutu wana o nzambe yemo kacha na kati ya mutu wana ayebike mutu wana ko simba kote wana bien me yo na kati ya motema no komi ko lia mino komi ko nyonga te libala wana ifakeza la ndengai te sika wana ifakeza la ndengai te mbana mwa bana wana ifaibaza la ndia ngai e bana na yeba kepoto ya ngaba tikali bana na yeba zo sunga ye ya ngaba zo sungete na kendo luka na nyonga motema na lia mino po ete bana na yeba kende libosote le projet de l'ennemi na mutu o na bomo oye luka kanzambe le projet de l'ennemi na makolo oye luka kanzambe ezalaka toujours ni sans effet ezalaka toujours ni sans effet parce que yo zana nzambe bien aimé yo ozana nzambe okukendaki ko luka li pamboli wana yo mokote oyiba ki li pamboli wana bien e pa mutu te li pamboli wana nzambe mutamona ki nécessaire apesa ngo e pa ina yo zalana ki
kimia. Libala wana nzambe mutamona ki nécessaire achayo sika wana. Bato wa mayele bazalaki. Oyo pe mobali wana kokai kozwa. Basi ya mayele. Mibali ya mayele bazalaki. Oyo pe ta msusu mwasi wana kokai kozwa. Men nzamba mona ki bangote. Nzamba mona ki yo. Alors ata muta ye telemi liboso na yo. Ata muta ye ko bundisa ndaku na yo. Ata muta ye ko bundisa foye na yo. Ye ko kwe sa projet na yo. Muta ye ko kwe sa société na yo. Na yebi si yo beneme zonga na makolo ya mzambe. Zonga na sursi toza batu beneme. A defuwa to yeba kapeta msusu te makamnini otosalaka. Me eloko epe sami na nzambe. Eko salaka ka repare na nzambe. Les méchants formaient des projets. Oui, chaque jour, je te dis, ma sœur, chaque jour, je te dis, mon frère, ba méchant ba forma ka ba projet pona biso. Mais, tant que kokisa magate, ba liana kamino. Okomona moutou moko bo soanite lokote, il a changé son comportement. A komi ko manke ou ba respect. Okomona moutou moko bo e bien aimé dans le Seigneur. O sali telima yebo la moumingi. Mais na retourne, ozo mona kimiate, ozo mona kake azo zongi sa oyo, e sengela ki azongi se la ote, nanyo se tou oyo sali pona ye. Miso abo moto boyo komona ngote soko lobo kote na ba dimension molimo ko komponde ke mutu wana aza estima ya diable oya tika ki ba porte ebele na bo moyo na vide diable a kote ki poa destabilize yo me na ba projet nyo soto oya azo sala nga soko mana ngona sukate paske ba projet mususu nzamba sa sala na bo moyo na yo projet ya nzambe na projet ya diable e ko ki ko simba ya diable ko simba te na bo moyo na yo paske tout projet mutu examina kango eza nzambe. Tout projet, moutou examina kango bien aimé, o linga, to lingate, ozala d'accord nanga, ou bien ozala d'accord nanga te, ngana yebi si yo tout projet moutou examina kango, ezan zambe, parce que na katia Bible ter kepa, ma komi yebi singa y moutou kou sala ba projet, ya bon moina yeme, kaka ba projet ya nzambe de moutou kozo esika. Kaka ba projet ya nzambe bien aimé moutou kozo esika. Projet à mon goût ne quoi cause si katé na bon moyen parce que t'as déjà des projets avec Dieu. Nzamba sala ki on a bit moko bo esongolo pakala. Yango moni ba nguna ba échoua kananzela na yo. Ato lali, ato yebi na yo te suka suka. Nzamba koko tona terrain moko bo o comprendre que o yo fo longola ye, o yo fo za musika na ye, tala ye bien, tala comportement na nzamba komo la ki soti na butu. Toi tu crois que eza makanisi na yo bien aimé, ce n'est pas tes pensées. Nzamba komo tema lobi na ma acte zo yokate. Nzamba komo yelo ti na ndoto. Nzamba zo bimela meme batu mususu. Azo bimela meme batu mususu. A defaut nzamba lobe la kabiso ba ma proje a mungu na. To zo rangwa konsiderasyon te paske sentime kota na kata nzoto. Nzamba zo bia bazo ya koye biso ta msu na nzela ya mutu. Ta msu na nzela mwana mongo be papa fete attention. Tala na moni mutu boe. Na moni ye na butu. Asali nga boe. Azongi singa boe. Il faut faire attention. Tali ma yo sentima ya mutu wana. Ese koti na kati na o. Ozo lo bak eza makanisi na nga. Eza makanisi na o te bien eme. Makanisi no ko oza na mbala moko. Mesure komi detroit. E komi ko repete. Komi konfirmasyon ya nzambe. E komi konfirmasyon ya nzambe. Tout ça l'attention. Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. L'Éternel nous parle, mais bisonde ba tout soit à garder. Projet à mon goût dans la bombe et biso bien aimé cause sikate. Parce que nzambe tanga sala ki biso, sala ki biso na bit moko boe songolo pakala. A sala ki biso na bit na projet moko boe songolo pakala. Tango a sala ki yo atinda ki yo na mokila, eba ki ke, oko kene na mokila, oko sala boe, oko zongi sa boe. Mais diable, tellement vanda kana yo. Avant mon goût na yeba yo sengela koma mina yo. Avant mon goût na comprendre yo sengela yeba ndaku na yo. Avant mon goût na bundiso yo sengela comprendre ba projet na yo. A comprendre ba capacité nyo sotu o eza kati na yo. A ko sala ni mon goût na ko lia minu na ba projet o eza kati na yo. Na ba po ba. Na ebite na mwa français ba lo ba angoni. A ko comprendre ba opportunité nini o eza li na kati ya bomo ino o ezo fungwa mana bomo ina yo. Ava mungu na a ko komisyo doko la kamaradi na ye. A pousi yo pembe na ye. A comprendre esprit na yo. A comprendre faiblesse na yo. A comprendre ba capacité na yo. A comprendre ndaku na yo. E pi a komi ko tia siko yo. Missile na ye en place pour détruire yo. A komo tia missile ne en place. Na ndenge nyon soto koko sa lango. Pwa detrui foye. Pwa detrui nda. Pwa detrui bana na yo. Me loko moko na koye bisa yo. Oza la naive.
kebo lingwe le kakiyo, sentime le kakiyo, zambazo la ki sozo comprende te, me yeba ke proja monguna, lobe kuta yo, na makila na maboko. Projet ya mungu na pwe kukisama. Na bomo ina yon zamba tika ngo ezwa liye. Nzamba tika ngo ezwa faver. Nzamba tika ngo ezwa place. Loba yo bunga libo swa nzambi. Yo komisa nzambe nemina yo. Pote nzamba livro na maboka banguna. Soki yo komisi nzambe nemina yo te. Oza tuta na sena makola nzambe kole la ngolu ya nzambe na bomo ina yo. Ozo tambola na sincerite na nzambe. Bien eme, projet ya mungu na ezwe sikate. Ako kiko banda proje na ye, ako mangona sukate. Ako detui ndaku na ota, ako detui banda na ota, ako detui foye na ote. Nzamba ko bimisa ye na puasa. Nzamba ko bimisa ye na puasa. Soki maboko no ezana makilate. Motema no ezana makilate. Nakata motema no sala mutu wana mabete. Bien aimé, l'Eternel va s'élever. Nzamba za nzamba injustice. Nzamba za juste. Nzamba za juste. Nzamba za jiste, oh mutu aseme, yango wana mutu akobuka. Na moi na doba ki soki oseme na kuku, ate oseme gren ya citron. Mukolo nzete kokole bimi na miso abantu. Batu bagomona ba fui, fui o batu bagomona eza citron. Fui o batu bagomona eza citron, eza lilalate. Ate ozui ba gren ya safu. Okundi yango na kwe moko bwe na mabele kitoko pote lobi ebota mbuma tangu nzete ko bima batu bako yeba nzete o muta kona kiongo za mutu mutu wana kona kisafu pe safu e ko bota batu bako mona fuini bako mona safu ezate ko koni na, bo, na, na kuku okoni lilala oyo obuka bitabe ezala kate beneme oyo loni yango ko buka tana kuku beneme oyo loni yango ko buka yango yoko buka ko yoko lona lilala te oyako buka bitabe ko yoko lona bitabe te oyako buka manga non oyo loni yango yoko buka yango na nina zongsa mutu moko na raison na nina zongsa mutu moko na confiance atabanguna basangani bakoba matisi ngomba lokola tour de babel zala na confiance nzambi zala na confiance ba projet o nzamba sala pona yo mutu na mutu nzamba zana different projet oya sala na bomo na biso. Atake monguna telemi, a eterkale makambo yozo sala, a olonga te. Paske mutu apesa ki o proje wana zana bomoi. A bongo wana kate Yesu wana. A chanja, kaso ki biso to chanje nzela. Tomone wana bana Israel. A chak fwa bana Israel baza yaki kotambo lana, nzambe bando kota banzambe abapayate. Nzambe abande kotambo lana bango. Abande koza ana bango na moi loko alipata na kembo. Azayi koza ana bango na butu loko alikonzi na moto. Azo tambo la liboso na bango azo la kisa bango nzela. Azo kwe se la bango mani bazo lia. Basa la ki bien. Nan zambi. Azo lobe la bango butu na moya. Azo tali sa bango ba danche. Akabola mai ni be bale. Na biteni mi bale. Ba traversa. Farao ba soda na yeba yeba zinda ba na Israel. Nyo so baza aka sove. Metangu ba na Israel bandeko bebi sa nan zambi. Nzambi pa bandeko bebi sa nan bango. Nzamba za bongo. Me baza peple oyo ya nzambi. Peple oyo nzambi apona cha misa par. Peple yo nzamba pona bien aimé. Nzamba cha bango mis à part. Nzambe soko tamboli na ya ko tambola na yo. Soko tikiye, atika le siko tikiye. Mukolo ko se repentir. Oko comprendre que nzela na tambola ke zama be. Na zonga sima isika na tika ki tata. Oko kuta tata fandi a zozela yo. Ako ndima pardon na yo. Ako zonga lisusu na makambu na yo. Ako continue nzela na yo. Nzamba za bongo. Bene me bangu na ba lembi sabi sote. Ba circonstance sozo kuta na wana vi. E lembi sabi sote. La circonstance se pa la verite. Ozo kuta na wana vi eza circonstance. Eza verite te de verite simba mina maboko kwa nzambe. E pi proje o yo zana ngo. Koti sa nzambe na katia proje na yo. So ki nzamba mouni entere na ye. Eza na katia proje wana. Nzamba oke noti na suka. Nzamba ko kende na yo tina suka. Zala na confiance mingi mingi ya oyo nzamba yebisi yo. Zala na kana confiance mingi mingi na makambo nzamba zo yebisa yo. Kota la ka ba realite te beneme. Ba realite ya ngozo kote abiso ba dout. Ba realite ya ngozo zongi sabiso sima. Ba realite beneme ya ngozo zongi sabiso bola mwa nzambi. Paske to bosani verite to komi ko seku. Dwimi su nabiso to tiango vokalize na realite. Ya realite se pa la verite. La réalité, ce n'est pas la vérité. La vérité, c'est avec Jésus. Il a dit dans sa parole lui-même, j'ai formé des projets. Oh, Nganzamba si a formé un projet pour Nanga. A si a formé un projet.
Nzamba format projet pour nangai. A format projet. Na ye na poto mkanda te. Onyo so tuba tuba sala kapuba zo mkanda. Na sali yango na simbi mwana na maboko. Mais tellement ba projet on zamba sala ki po nanga. Po lelo na tele maliboso na teo liloba. Na kata mutu nanga. Na bande kota la realite. Na zota la realite nda kute mkanda te. Yo moko mama, yo moko papa. Na mwana na maboko. Zola la cave. Ozo lala na cave bien aimé na zo tala ba réalité. Ozo sala na banganda, ozo simba na ope mbongo. Na zo tala réalité na nga si au place, mais na zo tala vérité, te doka vérité na nga simba maki na maboko nzambe. Nzamba lobi atali abi, oyo na moni azo comprendre te. Ngai vérité a bomo na ye, na na posa alanda nga 100%, aliato aliata tali langa, po lobi na na place mofuna memeza na batu mofu ya te ya bayoka. Mais na moni na mutu na ye, moi j'avais d'autres projets. Na vandi na vandi na okoka vi wana te. Moni vi ya miziki bien aimé. Bazo sale lo nyoso, ba fanatiki bazo kabela yo. Bazo kabelo mbongo, bazo kabelo bilamba. Oza na kishasa wano, oza ka na telefoni na yo yo moko polo ba alo. Oza na ba peti, ba pir peti, oyo ba yamba ka telefoni na yo. Soko lali, oza muto mwona ka 10 euro na ndaku na bino. Soko lali doki, ata muta yo konduko ba ebiseke ya lali.